David azaka na base bela azaka na bamakango ebele. Mais si comme côté nzamba la tangela lisu. OK. Je dirais nzamba bengeka l'homme selon mon cœur. Est-ce que peut-être bano pona bamakango ngo kolandisama voix ya nzambe. Ndeko na biso Mike ya Kalamba, il faut que ayeba toute sa vie. Lokola choix wana ezaki ya nzambe te. Eza condamnation parce que toza animé na loi ya karma. Mbuma wako futaka ngo tina 4e génération na ye. Ezongaka ekitaka na sezonga likolo te c'est ça befe na. Soki nzamba atindaki Mike Kalamba ya solo et pas ya Peniel. Kalambai anga longwa na via Peniel accomplir mission au nzamba atindaki. So azaki mwana mabe anga changer. Parce que ndako yambi mosala nzambe. So mosala nzamba kei mais ba ke mosala nzamba fandaki. Awa. Même na ba pratique. Oyeba ke mosala nzamba fandaki awa. Mais ndako yambi mosala nzambe, moi je suis yambi mosala nzambe. Akei to reconnaître to constituer que mosala nzamba fandaki awa. Mike Kalamba ya sala kango pona bomengo ya mokili. To sala joka po petit wana pesa nga mukanda. Et le mal les anime. Le lomba na Mike Kalamba. Quel que soit ba pas Peniel te ba pas Mike Kalamba. Boyeba ke ba vidéo nyoso oyo. Ba tu ba sala mundela sala lo mo ba boka ngo lisute. Ba comment on a 6 mo vidéo X. Esika ba bomba bolungu wana. Lelo ba tebele ba yemu site wana vidéo X. Au fur et à mesure to ko ke ba na biso ba oyebaka. Siko bana ya Mike Kalamba ba tombe na mutaka la mama ba. Ba pasteur musu baza ba voyer ya diable. Ba baza déjà perdu. Siko musana ba ngo saka ba mema peuple de Dieu na perdition. Ba mema va peuple ensemble na libunga munene qui vous a dit que Denis les ça musana nzambe. Po mbuma nzete ba koyeba ona ba mbuma nango soki Peniel aza mbuma ya Denis les aza proche ya Denis les afanda kana Denis les c'est que fa yeba valeur ya sexe. Balobi nyonso tout au ça tous animé l'esprit. Est-ce que batu so bande ko tala Denis les bazaka animé l'esprit. Banga ba me batu so na confusion o nyonso. Batu musul lelo ba regretter ba martyr na bango ba kenda. Ba misu ba comment regretter ba kopo na bango ba tsaka liko ba télévision. Ndeko moko loba na bomba télévision na ngali ko a Denis les. Kopo liko a télévision raté continue na kata télévision continue. OK. Pwaka lobi ko ezaki wana. Ma commis titre, ma maman va tirer les mitakala, c'est une vie. C'est 1000 vies. C'est 1000 vies. Et quand tu me fais à 2 jours, c'est 1000 vies. C'est comme ma maman ya Congo va tirer les mitakala. Et vous souvenez maman non ça, quand tu n'as pas ni. Et c'est le moment faut battre ma maman ya kotala. Ma maman ya Congo va tirer les mitakala. Na éviter so maman na ngaza kuna. So maman leki na ngaza kuna, so tata moi si na ngaza kuna. Mais vous tous les gens lingatala. Ce qui te continue, lobby, bana ba okengela ba mama ba ona douche, bana ba okengela ba tata mwasi na ba ona douche, bana ba okengela ba mama leki na ba ona douche. Alléluia Hosanna yondo zana makoki ya kolonga liwai mpe ya kosilisa nguya ya satana opesi pongite na misono pona kosenjela baoya yo olapinda ina kombo na yo okotika biso soki mokete mosusu te yonde nzambe
na banzi na Yerusalemi yambo yokota batandaki maputa o nakanisi mwasi ya ndumba asukolaki makolo na malasi lelo yo na nzoto. Voilà, 2022, année de bonheur, année de réussite. Je souhaite le meilleur à tous les abonnés des concepts Touch TV. Merci encore de plus pour votre fidélité, aimables internautes et fidèles téléspectateurs. C'est vrai que 2021 est passé avec plein d'obstacles, certaines d'autres choses et même sur l'actualité de notre pays. Mais là, nous voici en 2022 en beauté. Nous allons bien sûr essayer un peu de faire l'analyse sur ces plateaux avec notre frère qui est aussi un confrère pas comme les autres, qui essaye de pousser des arguments convaincants. Tourlobela, les Kambu, Oyo. Et les autres dérangés Bissot, dans la République démocratique du Congo, problème, il y a conscience. Vous voyez, Congolais a se laissé plus dans la futurité et consort. Voilà, sur ce plateau, il est là avec moi, mon confrère Trésor King, Molobeli, c'est quand même des gens avec qui on ne peut plus présenter. Trésor King, bonjour et bienvenue dans cette émission. Yenge matondo ingeka matondo nayo to pe merci na mondoko ya bamindele otobenga lopoto voilà na bana Congo nyoso nga benga baba kolo Congo botikete bonheur ya accompagner bino na ndeko na bato nyoso ko balembo ba congolais na repas na rame et que malheur accompagner bango ba divorce frappé ba couple na bango basi na bango ba tricher ba on a ba garçon de course na bango bana na bango tikete banditisme drogue eza na kati ya mitu na bango pe pona bato ba trahir Congo lokwa ba musicien encore ba artiste oyo donc monete mbongo oyo bomisi bato ba oke kozwa tikete ba liwa pe accompagner parce que mbongo bomisi mutango liango se ko super liwa et accompagner bino bato musuko lo ba trésor qui pour nyozo la kela mabe même na Bible ya so baza ba chrétien ba mona que non il y a un temps oyo so la kela quand c'était mabe c'était payé ni et kaute botimbo maté donc ça veut dire eloko mabe nyoso poto libérer mboka oyo il faut to binisa maloba po maloba nde fongola ka nyoso quand vous toko loba ke ben conscient nyoso bala ke la mabe ba kufa ça veut dire que on a tout changer génération inconsciente et que des générations conscientes ça nini etikala parce que on loba trésor qui yo kufa te ngaso ki nzoto na me kufi et que molimo na etikala ande ko valable nzoto na kufi yango oteliwa on a baba kufa batu ba nzoto ya moto nyoso ko kufa mais kibo moto ya kati nde moto etikala voilà bango ba kufa po bana kibo moto ya kati te bakunda mabapola yango wana to Tundola Masolo. C'est vrai que on a parlé des artistes, on a parlé de certaines d'autres choses, actualité Yamboka. Analyse Nabiso ya lelo tozo lobela par rapport à conscience. Lelo Congolais a commis mutumo qu'on dira ça na makanicité. Azo baté nini face à là. Et loko nino ya ko boya, akoko ina na vie na ye. Ba Congolais bazu mingi place ba pesi na ba futilité. On les va vendre d'abord réfléchir tout ça la nini po te bana batanga malamu. Batu ba futama misala esala manaba lolenge o esengeli. Le tout ça le 4 janvier. Émission auto sala yango awana imkaboye bi place o eza place des martyrs de l'indépendance. Événement o le kana 1959. Tu ça la émission awana katia imka to yebi le pourquoi parce que le ça le 4 janvier. Il faut tous se souvenir toujours na ba martyr na biso. Trésor King. Nakozonga mukie na problème oyo etali makambo ya mboka mais to betana likambo ya inconscience soki na invité na plateau eza pour to mekana nous kolobela sujet oyo bande ko na biso ebele ba pesa yango ampleur pe bazo continuer ko pesa yango ampleur likambo ya ndeko na biso ya mwasi Peniel wa zala ki mwasi femme légitime ya Mike Kalambay mère de ses enfants oyo toye komona ke aza proche ya Denis Lessi personnellement tango yoka kovanda ka otala ba vidéo par rapport il y a ba comportement au bato déplorer ya Peniel et puis
Denis laisse à défendre Raï. Et comme même l'ampleur, même ma confrère Nabi Soba commencé à l'analyse, ils ont parlé de ça, de privilégier futilité au lieu total à intérêt au servir nation. Voilà, solula, bito solula, makambo eza conscience. Parce que na kanisi ya mboto kota makambo peniel, inka lelo toko monango union chrétienne de jeunes gens. Au UMICA, ils ont créé, mais c'est au 47, au 42 personnes, on va faire ça à Vina pour Namboko. Voilà. Pour le Congo, les Congo indépendant. Batuango ti le lo ba identifier ba côté. O ba famille na bango pe ba bimate. Bah les gars dans les oubliettes. Cimetière, ezaka na koto ya cimetière ya Ngiringiri, cimetière anape Ekenda. Bateka. Toujours ils ont manque ya conscience. Voilà. Donc conscience ezaka ka le loto. Mundela comprenant que les Congolais ne peuvent pas être conscients. Ayaki na colonisation. Ayamba condamnant la colonisation bandana na boumbu. Otobengi esclavage. Kiboumbu eza ko kabola moto na makasi na kiboye. Nyoso tu ayebi. OK. Babandi ko beta yo fimbu na makasi o kabwana na connaissance na conscience ozaki na ngo. Tango bamoni ete na fimbu na bobangi okomi ko kabwana conscience na connaissance na yo. Et Seigneur siko batia colonisation. Colonisation la kisi bako memela yo ya sika dans la concept ya mundele. Alongolio dana oyo yo zaki nango et Seigneur siko alona ya sika. Kolona ya siko fa memelo be église o ba côté ya yo makambo ya sika. Kolona ya siko fa memelo be école na ba programme. Bakata be école na o ba côté ya yo makambo ya sika. Il faut memelo environnement. Il faut memelo biloko tout e ko memayo na distraction. Moi je dis le Congolais a perdu conscience naie banda na boum. Si quoi évoluer avec le temps. Donc on a avec le temps qu'on commence de plus en plus sévère, sincère, on commence sérieux. Manque à conscience. Nous sommes en train de baba bana série 8 baza génération mort sacrifiée. Voilà. Dans série 8 9 tilelo génération mort sacrifiée. Pourquoi moi je dis Mobutu a un retour à l'authenticité. Un garçon qui s'abat la conscience. Mundela habité Mobutu sans qui s'abat la conscience c'est pas bien. Il faut te combattre de la façon tout. Voilà. Combattre Mobutu pour la religion et pour ta mébélé. L'église est pour ta mébélé. Tu me parles de Denis Lessi. Ouazaka sous l'église parce que moi je suis de ma tête. Et si il y a qui peut être l'église, il y a un cabinet moulini, il y a un mboloko, cabinet moulini, il y a un bar, il y a un robina, il y a un mais malheureusement, le cabinet moulini est engloutissant. Ok. Dans l'église de l'île, c'est ça le suite. Mais quand on a un BBC milimo ya battu belé, il faut qu'on se le dise. Mundele a s'incarné et pas la biso bande la biso ba congolais. OK. Mundele a utilisé batu ba riche o bako zwa milimo ya ba pauvre comme mango na litunga pour to se veiller. C'est un système. Makamutu ya conscience bo lo c'est un système. Bako memela biso loko bango bako salela ngo bien mais biso eko kende mabe. Ba sex type biso te ba to ya nango sex type. Ndele mutaya nango. Bango baby ndeni ba salela ngo mais ya biso ko kende mabe. Nous sommes les Bantous. Chez nous, le sexe est sacré. La nudité est sacrée. Parce que la nudité, même pas les Bantous. Attends, on a plus asiatique. Le sexe est sacré. Ouais. L'autre, on a qui maudit pour maudit pour takala ya papa. Ya papa, ouais. Et moi si Azali oyo akobota nation mobile. Éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Sarah abota nation mobile. Lelo ba makipa ba mama mafuta ba mama mfinga ba bota nation mobimba. Angola nation ezali, Brazzaville nation ezali, Kinshasa nation ezali o lelo ba ko benga ba nation. Parce que ko bota nation na ko bota physiquement, comme ko bota nation spirituellement. Voilà. Bah il s'est éduquer une femme, c'est éduquer une nation. Et se moquer d'une femme, c'est aussi se moquer de toute une nation. Désorienter une femme, c'est désorienter une nation. Ouais.
Voir la nudité d'une femme, c'est voir la nudité d'une nation. Pourquoi? Parce que bako l'exhibition bolumbu ya basi. Bolumbu oyo sengeli ebombama po eloka batute parce que soto ke même ba chrétien na Bible babi ala ke la mama me moto ako poussa na pembe na moninga ne po amona motakala na ye. Tango bo panti ba biloko wana na ba téléphone. Mundela yelo téléphone malaki sote nene on sa ya téléphone. Téléphone on ba telu espace no fo bomba ba application yo komi ko bomba ba image ya bolingo. Ba image à bolingo lobby memelo. Moi je condamne Batignos na faire na condamner biso ba congolais pour to zuta on peut se le voir en plein. OK. Kota la yango. Bala ke la mama be batu ba ko sala promotion ya motakala. To liba sala promotion ya vie. Promotion ya éveil patriotique. Promotion ya vie éternelle. Baba ko sa promotion ya motakala bala ke la mama be. Bala ke la mama be. Bato o bako tambola bako sa guider l'esprit te. Là nazongi na ndeko Kalambai. Lelo bato balo ba ndeko Kalambai na makambo bomo na yete. Moi je condamne aussi ndeko Kalambai. À ça là qui soit malamu te alors. Oui, qui a fait de Peniel aujourd'hui une star. C'est Mike Kalambai. Ouais. Parce que Peniel a existé, mais les Congolais ne savaient pas ce que c'était Peniel. Batikala quand même Peniel, que tout le monde soit tenta bête à l'isolo à Peniel. Mike Kalambai, est-ce qu'il était à Zalaki envoyé l'esprit ou inondé l'esprit n'a que ça la choix Peniel? Parce que mon sale il ensemble et c'est l'union sur ça n'a chose à guider par l'esprit. Est-ce que Mike Kalambai choix à Peniel a guidé par l'esprit? Je ne pense pas. Et quand on n'est pas guidé par l'esprit, c'est toute notre vie de nous commis en danger. Ouais. Dans un exemple à l'homme selon le cœur de Dieu, on va tenir sa vision depuis au moins c'était David. David a été guidé par l'esprit. David a mais si comme côté OK. Je dirais l'homme selon mon cœur. Est-ce que peut-être que nous avons kolandisama voix ensemble. Mais jour à ça là qui m'a comme kolandisama voix ensemble était azu moi si à serviteur naie moi si à soldat naie azu a memiye na bitumba et a memi soldat na bitumba pour récupérer moi si la ma be kota kala ndako David Absalom moi na David a la basi ya papa bango na miso ba Amnon a viola Tamar. Pourquoi choix ou salami na nzambe David a pleuré et ndeko na biso Mike Kalambai il faut que ayeba toute sa vie. Le coup la choix on est aquí en Zambété et ça condamnation parce que tout ça animé la loi ya karma mbuma wako futa ka rotina 4e génération naie parce que sali osamo sali nzambe mo sali makambu kolandi sama on nzamba sengi mais tu vois bango moko ça que Dieu m'a parlé que il sert au ne mutu nzamba la kisinga peut-être yango na pe mais pour ça qui Mike Kalamba ya pour na Peniel nzambe ki ezonga ekitaka se zonga likolote c'est ça be fait ce qui nzamba tinda ki Mike Kalambai ya solo et pas ya Peniel. Kalambai anga longwa na via Peniel accomplir mission au nzamba tinda ki. Soit zaki mwana mabe anga changer. Parce que ndako yambi mosala nzambe. Ce mosala nzamba kei mais ba ke mosala nzamba fanda ki. Aw, même na ba pratique. Oyeba ke mosala nzamba fanda ki aw. Mais ndako yambi mosala nzambe, moi suis yambi mosala nzambe. Akei to reconnaître to constituer que mosala nzamba fanda ki aw. Est-ce que zaki na mission Mike Kalambai? To Mike Kalambai asala ki ngo pona bomengo ya mokili. To sala ki ko petit on appelle ça ngakanda. Et le mal les anime. Le lomba na Mike Kalambai, quel que soit basé pas Peniel te basé pas Mike Kalambai. Boyeba ke ba vidéo nyoso oyo, ba tu basala mundela sala lo mo ba boka ngo lisute. Ba comment on a 6 mois vidéo X. Et si vous avez les gens qui ont une vidéo excité. Au fur et à mesure que vous avez une vidéo, si vous avez Mike Kalambai, vous tombez dans le maman.
Voilà, scandale. Bakozala maudit. Scandale non. Spirituellement, ils sont maudits. Dans la seconde, nenge génération future ya Mike Kalambai parce que futur na biso zakaba na biso. Au monde c'est que vie ya Mike Kalambai ko beba même bana. Bana bakozala maudit. Parce que au sali choix te ko mo zanga ko sala choix na nzambe et memi destruction tina ba génération na future. Et les Congolais doivent savoir ko publier de kozala ko bobinde. Boma kutuye akende na ye ke oboma ye na ba génération future kwa ta mwana ndeko na so atali mutakala ne azamodi bo mama le gaza mama ouais mama kuluto za mama mwana ndeko na mobali tata mosa za papa ya mwasi okokyo mwana bolumbu na ye te tandenge to ko ba génération ya ba vie abato on a sentiment ba publier va publier. Non, je pense que nous condamnons Moutounio sur le loco. Denile c'est le loco la Mossali dans Zambie. On va continuer à défendre Peniel, Tilelo, malgré ma sex tape, malgré ma caméra jackpot et bimi et consort, jackpot a avoué que Yena Peniel est qui n'a pas cop. Mais à fond l'Instagram naïe, mais Denile ça doit continuer toujours qu'on y est. Ba propos, il y a jackpot kolobake, il y a pistona pénalité. Mais na ba dire il y a jackpot et ça n'engé musus. Et ça na ba pasteur musu baza ba voyer ya diable. Ba baza déjà perdu. C'est comme ça na ba ça ka ba même peuple de Dieu na perdition. Ba même avoir un peuple ensemble na libunga munene qui vous a dit que Denile ça Moussa pour Mbouma c'était pas quoi on a Mbouma nango ce qui peignait la Mbouma ya Denile ça proche ya Denile afin la cana Denile c'est que faille ba valeur ya sexe Nzamba keli moto selon la gorille à jeunesse ba bien tiens Adam na F na jardin de Eden bazaki na sexe mangola ki sabango no sexe sengela ka tangi sabango sexe ça ne précipitez pas les choses. Est-ce que Denis les Salaki Saki Peniel Eza valeur et sexe? Moi j'avais un père spirituel qui me disait les rapports sexuels c'est un art magnifique qui permet à Dieu d'accomplir la loi de la reproduction. Okay. Donc ça veut dire art moko magnifique mais on permettre Nzambe à ça là que art et reproduction de loi et reproduction et kokisama. Et puis ça sachez que dans les mois sauter un hôtel bozaka binomi balete bozana ensemble. Na mi limonyo so ko entouré bino obo zuina mokilo na mabeto na malamu. Boko ça la reproduction ya corps na âme moko fo ya la mokilo. OK. Et zaka corps ya pambate. Et ko ya na corps na âme ya ngotsambe fo afanda wana. Ça veut dire bon ça la kango na loyengete. Pour ça que beaucoup quand ils s'ensemble na loyenge. Ce que sont quand ils s'ensemble na loyenge, danger c'est pas ensemble parce que lui ne change pas. Danger c'est pas na yo motora moké. Est-ce qu'il y a des prédications sur le sexe à l'église? De vraies prédications sur le sexe. Mais ça fait qu'il y a des témoignages, les locaux Denis Lesso, il y a des gens qui ont prié là, il y a des gens qui ont bika, abongisa mabala, ceci c'est là. Mais ce que les locaux comme ça, comment les locaux na problème il y a Peniel na Mike. Obstacle nyonso ba désert nyonso oyo ezo sala malelo comme ya mosali na nzambe oyo bato bazaka ko féliciter à l'époque lelo nde yemuta commissible problème na bato ezali ba monaka o ezali banda ba jijaka bato na maloba atalaka au-delà ya omuto akoloba te balobi nyonso tout okosa toza animé l'esprit. Est-ce que bato so bande kotala Denis Les bazaka animé l'esprit banga bamema biso na confusion oyo nyonso bato mosusu lelo baoregrete bamartyr na bango bakenda bamisu bakoma oregrete bakopo na bango batiaka likwa batelevizio ndeko moko aloba na bomba televizio nanga likwa Denis Les kopo likwa televizio erate koti na kati ya televizio kotima ok pwaka lobi po ezalaki wana lelo était abattu. Moi je dis Congolais, il faut conscience ça. Voilà. Na biso bato ko sa média
na biso batuto sani to luka ba sujet moko e comme ma congolais au moins le so futilité et ba vie grave wana kutu congolais est l'ami de futilité comment ka mutakala ya valable bimi ba vie vous tout taka nini ya valable bimi ce que le comment mayele ya valable bimi vous a dévi des autres trésors qui nga sali alingi maka mayele te comment Congolais de exposé bolumuna ba mama ya Congo elo mo ekamusaka vidéo ba babi ba komi titre ba mama batikali mitakala c'est une vie c'est 1000 vies c'est 1000 vies na quand tu vas se mettre à 2 jours c'est 1000 vies c'est comme ba mama ya Congo batikali mitakala e musu be mama no za katuki no za ni et c'est le moment faut ba tu ba ya kotala ba mama ya Congo batikali mutakala na ebite so mama na ngaza kuna so yi mama leki na ngaza kuna so tata mwasi na ngaza kuna mais mutu ne so linga tala so ki to continuer be lobby bana ba okengela ba mama ba ona douche bana ba okengela ba tata mwasi na ba ona douche bana ba okengela ba mama leki na ba ona douche parce que déjà dans l'île de côté eh maman wapi maman wapi ouais maman on appelle la souka commenter pas les titres le kuta bweko ouais mutakala maman ngona kati wana asiliki la bébé si me gala ngala titre la bino le kuta donc azaki content atala azaki de amona mutakala tanga monite atomboki non tala li subi no tena se désabonner bon comme makamusu bola ki sabatu makamusu na miseki ngango ce qu'on a bien tala ma vidéo à ma valeur la qu'est-ce que moi comme conseil d'une sage comment doit se comporter la femme congolaise la côte à 56 vies dans 56 personnes kara bataille yango na 56 personnes yana kole mission yemoko bataille yango 16 fois 40 wana to tata 10 fois ba massa na ye ay bisa bona ça l'émission tu pas l'émission le Congolais ça qu'on s'intéresser na ngo to komisa ba biloko ba est-ce que il faut film ça la prison ça là pour na bateau ba ko mona bolungu. So, par rapport à l'intervention il y a pasteur Denis Lessi l'intervention mingi na bande kona biso ya presse et consort na yo tant otala rango qu'est-ce que tu te dis bon c'était pasteur de pétage un grand pétage yemo alo bango et ce ko ala ki sabiso ministère à pétage Jésus kani na Bible pour ya sala la Bible afongo la vraie Bible na Bible ministère à vérité ba Jean-Baptiste ba sala ministère à vérité si Philippe on voit ça bat ba Samuel abisi Saoul nzamba okozwa ba continuer après ça mutubo ainsi dit l'Éternel sikoyo comment munoko oyo ebimisa ba ainsi dit l'Éternel il faut ça na ba façon ya koloba boso bato ba façon ya koloba et le pétage même ça ministère à pétage ça là wa na Bible na bité so Denis une fois na mission na tala bi na ça na posa gagner ba Mutaye sabino kaza isuna posa gagner ba am tape sabino exemple abi no way bola kisanga am Noah gagner na Bible Noah soit qui va nyamanda koti ba na bateau donc ça veut dire toutes ces personnes au balanda Denis Lessi ils vous considèrent comme des animaux parce que c'est sur na posa gagner ba am te aza posa gagner ba mitou azo raisonner sur le roi bateau te comme il raisonner le roi ba nyama ils vous considèrent comme des animaux et il faut se sentir humilié. Quand on a linga kota la bénédiction de Denis Lessi yo bien ça sur na posa gagner amte moi je suis une âme naza posa âme na ngeza sauver c'est que mutu aza na posa gagner sur amte non talent on dirait pe yemo pe pasteur Denis Lessi a sepé la rana yé peigner là comme femme libre de kolanga yi soki batumi ba sangani na bolamu sataka bolaba so batumi ba sangani na mabe diable kabulaba basi to linga bataka na ba komba ba famille na ba linga batika la bongo na na yebiso photo ça la choix to linga basi nabo nzambe o ezakati na biso na bolo yengete net nga moi na linga na esprit patriotique parce que je connais la valeur ya mboka la ngai na bi valeur ya mboka na ngai ya pouvoir ancestral na ngai na pouvoir religieux o nzamba pesela ba fo biloko ana nyoso so na linga nzambe na linga moi na tuna mboka na ngai ko bénéficier ni
na mwasi o nga na lingi ya mibale bo coutume na ngai eko bénéficier nini ya misato bo nzambe na ngai bénéfice na ngai kozala nini na choix na ngai bayakaka kokabola bato oyo milimo mibale eza ferme te oyo bayebi te bazokende wapi est ce que peniel ayebi na bolingo Mike Kalambai so bando ke wapi moso alingaka parce que ezalaki Mike Kalambai parce que bando otanga kombo na ye mais soki alingaki kombo ya Mike Kalambai te alingaki moto oyo ifale yatonge pa Mike Kalambai je pense que na Kalambai banga bakabwana te po nga loba non atongi moto wana te ndenge mo mpe na Kalambai quelque soit mabe ya peniel kilo nango soki alingaki bomoto oyo ifala tonge pa peniel angayebisa nzambe je péché omoni David abe Dieu je péché afandi alela te tolo na se mwana kufi mais David atiki mwasi yango te abifo nalakisa mwasi oke nasala ye nini nasumukaki nalakisa ye nzambe na ngai David a continué avec la femme mwasi azalaki na nzela libunga abotaki na David vous comprenez. Donc ça veut dire que Mike comprenait que na sala ki mabe na sala makambo na loyenge nzambe comment ya prière ne comme ka peniel nzambe peniel comme femme des nations peniel comme maman ya ba nation peniel comme maman o ba kotanga kombo ne peniel atika no ko sambela ya ba job atika no ko sambela nini comme ka peniel je pense que quand bateau va choisi par diable de bateau va changer mais mututu na mokili aza changer ce qui mutu alinga changer est bien important ça pour changer mutu lelo penye tokoki obambe mabanga ndenge nyonso tokoki obambe mabanga Mike mpe tokoki obambe mabanga mais na tout wana nga mutu naomona mabe eza moto abanda mosala nzambe liboso Mike asala Denilis eza moto Denilis ça c'est exemple c'est un modèle te papa au moins question tourne ata na ndako ata ba fan de ba modèle wa ha modèle wa ata mwasi na ebi ke Denilis ça modèle même ses enfants quel ndako Denilis donc ndako Denilis ngaki ndako na OK rien ne prouve que zanda comme ça na nzambe yango bino vraiment banani oyo wabi maman bolongo adine jamais Denilis ça ba boyena ya babino non na losambo afato banani na losambo bakomi kwa misé galerie mais sika ba même peuple na éternité voilà bambo mabe o bakenda déjà bazaka égaré mais le peuple de Dieu nanobi o makambo batu wala ba kingo comment prêcher non la conscience non la conscience c'est que tu dis aux éveiller conscience o moni adama kombo to bundela mboka okoki o bundela mboka te so yebi bonzambe ouais pour kufa na tamu keto ba luka ba il faut e ba bonzambe pour bundela mboka ouais mboka ma bitumbo batu bamona to bundaka jamais peu okoki okeko kundola coutume na so yebi bonzambe te po emso ko kundola sika mabe bonzambe pekisaki e bomi peuple na yo voilà il faut ça guider na nzamba la kisoke oyo na pekise ba koko na bino basala oyo ndene bise ba koko na bino basala nini basala ngoli lobiko na bango ezabo donc nyonso centre na moza bonzambe. Voilà, je crois que Bozo Landa King attentivement c'est un combattant, moi j'appelle certains combattants, lui il fait les journalismes, il fait la presse avec beaucoup plus de la sagesse et compétence. Je pense que éveiller conscience, il y a des Congolais qui ce sont de vues encouragées, ce n'est pas donné à n'importe qui. Tout ça là de notre mie ba diaspora boza partout dans le monde entier il faut éveiller la conscience maman nabiso Marie Komba il faut éveiller la conscience en Angleterre papa nabiso Audace Milando na moi si na yo afi Milando vous le responsable de la Concept TV vous éveiller la conscience il y a ba congolais à travers ba produit au bino bozo présenter na batu na katia il y a site na bino c'est tout à fait important. Moi je pense que Congo oyo ya lelo soki to sungi ba jeune to sungi ba peuple congolais na conscience ba ke o to ça les amabe o to ça les amalam to linga nation na biso to mi pesa to za na bomoko to ça la exemple to ça ba modèle. Moi je crois que na Congo to témoigner au nyonso ya malam. Voilà, nous entamons petit à petit vers la fin. Conseil, personne conseil na jackpot.
Non, moi je pense qu'il y a un ça concerne tout le monde en beaucoup. So lingi ba bomayo, ça concerne à bateau ba sa busoba. Ngai na coupé ça concerne à bateau ba Hollande nde busoba. Bango le kwa ba ki ibo tika ba pona voix na bango. Bino bo racheter le temps. Racheter le temps quand les jours sont mauvais. Les jours sont mauvais. Voilà. Hein? Donc, obi ma pebo eta ba kuluna ba komo bo mabato. Bato ba kazaka fin du monde des aranyos obi ma pebo kuluna beto machete okufi. Mais yo kotaki na distraction o. Obi ma pebo masa se sike ute za teta ba ndeko na biso est ba o ba kufi to l'équipe en l'autre. Moi je dis na batuto ba Hollande. Jacques Pot omona mbongo na ye. So nga pese conseil tout na mwana azana ni. On nga pese conseil nga za ba biloko boye boye. Donc je ne conseille pas les hommes riches. Bah hommes riches et si ka oyo muto ya kendaki et pas acheter mutambongo wana ndeko te ya ba kozonga po ba yo. Message pour na Peniel. Wazan de kono ya mwasi. Ça mwasi. Eh ba ke mwasi mutame ma bénédiction nation. Même na Bible, babi mwasi mutanya taki mutu ya nyoka. Donc, aye ba été mission na ye, eza ya ko éduquer nation mobimba. Onyo so sala na tango sala biloko to sala ko to linga mobali eza mabete, to lingi mobali loba mboka na ngai bénéficier na nini. Bana na ngalobi ba bénéficier na nini, bonzambe na ngai bénéficier na nini. Sinon, yo kufokei mais bana nde batu ba onyoka manga juba te yanga loi ya hérédité na ka passe ya na nga suko sa buzo bate. Mais bisanga eloko sali 4e génération notas ko ba innocent ya bana nga atala bana nga mibale ah bano do sonna na ko yiba sonna ba corrompre nga bango batu ba souffrir so ba sali boy to Peniel a compris ka loi hérédité tout soit ba pasteur ko ba te ya ba sur la loi d'hérédité ko et sunga muto salaka malamu ko hériter les bana ye malamu moi kombo to buna pona Congo ba pesa biso mbongo te mais volonté na biso to ba to hériter les bana biso un Congo prospère un Congo beau meilleur. Conseil pour Mike Kalambay. Mike Kalambay, moi je dirais à Sala qui choix dans Nzambe te pour choix nyoso ba sala dans Nzambe ma deux arrêté na sima. Prochainement, ce qu'on a bien ça la choix à Sala na ngona Nzambe. Mais ba que non, il faut sambela la mingi pour banana ba kota na loi hérédité ya pénalité. Malgré ba kota pour za mama ba za leya ya Nzambe ya mokili pour za papa na mama ba Nzambe ya mokili. Mike Kalambay esengeli à se sanctifier na ndenga so. Asa il souba avant c'était pour sauver vie aba. Conseil Yasuka Pona, pasteur Denis Lessi. Yepena lo bazala libre. Il est vraiment dans Yebisaye, ah l'homme de pétage. Viens, vois ta pétage na yo, pendant ça l'on a des musulmans. Donc comme ça va insanité, mais biloko tout ça banal. Azur ah Denis Lessi. Le mal est en yo mutoko mais ma peuple de Dieu na libunga. Boboti ban. Na bi sabino ngala ki sabino lelo te lobi. Les acteurs moko Ipman alors ben nyo surtout to sa boye ba ke ba génération future ba ota la biso ba o bazana bazate ba ota la biso ba ozela ba capter le monde na biso boye ba ke nyo surtout ba sa de les génération future ekalo ma bezali kombo ya Nzambe les éternels so ko péché contre kombo Nzambe olimbi samate yango ba bi péché en esprit ça que loko na osala na yebi ke za mabe mais na osala ngo non na telemeli mabe ozo olimbi cité. On repêche na ignorance. Tika mo pagano aloba makambwana mais yo Denis Lessi. Bebi ka na nzela no combien de peuples ya Nzambe le loba ke to nzimela Nzambe. Le long na nzela no combien de peuples ya Nzambe va se détourner contre Dieu. Combien de batu bakoti na lipungi, combien de batu bakoti na distraction. Donc Zuluka ozonga na nzela. Ata na temps ya suka zongana zela parce que l'église est à réaliser non il se dit non moi la matete na oh ben on a matete na bitete c'est l'église de Denis Lessi bandimi bayali le Denis Lessi na matete la raison église té zakate bandimi bayali a comment les gars pasteur il y a pétage il y a ba émission il y a ba réseaux sociaux il y a ba émission critique nini kokumi sabatu qui dialogisme ba pesi mbongo ba 180 jackpot ça va passer que $1,800 donc c'est comme ça. Mais Nzambe a été abisso. Ba oyo bazo sa malam, ba regretter que non sa malam. Malamu atezana kibobola lelo, lobieza na bobona. Nous sommes arrivés à la fin. Mot de la fin pour tous les diasporas, tous les frères et sœurs congolais. Nzambe tolinga Congo, tolinga bobiso. Soko za chrétiens congolais, soza musulmans congolais, soza onani zala congolais. Ya motu yezaka ni relation na Nzambe o memango ndeni.
yebaka moto akoteya yo yoka epeka na kati ya motema tolinga mboka na biso so ba biso ko misambela pona yo sambela pe pona mboka no Kongo na biso toza posa batu conscient o ba olinga Kongo eza malamu mingi numéro na téléphone 002 3 82 381 18 51. Un mot par rapport au passage, parce que c'est la première fois, moi et toi on se connaît, mais par rapport à la faisabilité. Tous s'abonner. Concept Touch TV. Concept Touch TV. Concept Touch TV, et si Kawapi, nous allons partager, on peut battre le trésor qui nous s'abonner, tout solo là. Nous allons synthé. Dès la fin de l'année, publicité. Voilà. Maintenant, il y a un trésor qui n'a pas de éviter. Donc, ceux qui n'ont tout ici, mais ceux qui édifié bateloko bo aimer bo benga ce peut le reprocher quand on est là valable bien. De toute façon, la faisabilité de l'émission s'est déroulée, invité professionnel, trop pro. Si tout nous a gloire qui a mouiné. Trop pro, papa y a mis biso na cadre. C'est l'intendant, non papa. Yamika. Le 4 janvier, il y a mis biso drapeau RDC national pour l'exagérer. Nous sommes tout au salon mboka na biso et interpellé biso petit. Ma mère veut. Merci Trésor King d'avoir été le nôtre. Merci. Merci, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Merci à vous tous. Cette analyse qu'on a effectuée avec Trésor King n'est pas comme tout autre. Hein. On a parlé de ce qui est important. Merci à toi Gloire qui a mouillé à la prise de vie, qui va aussi se déchaîner au montage. Merci beaucoup et bonne année à toi, maman, Afi, Milando, Motemaya, Audace, Milando, parent et Audason, Rabino, Yangoana, meilleurs vœux à toi, JDT, Diaz, Maboko, Banque, Mira, Bouka. Moi, je suis Atika Love, na défaut. Bah, coup de chapeau. Moi, je vous quitte dans l'espoir de vous retrouver très prochainement. L'actualité reste en continu sur Concept Touch TV. Ciao. Alléluia Hosanna yondo zana makoki ya kolonga liwai mpe ya kosilisa nguya ya satana opesi pongi te na misono mpona kosenjela baoyo yo olapinda ina kombo na yo okotika biso soki moke te mosusu te yo nde nzambe na banzi na Yerusalemi kambo yokota batandaki maputa nakanisi mwasi ya ndumba asukolaki makolo nona